Mbote na bino bansomba yi buzuba kwa malamu ya kolanda manaka etando ya 50 boyibo le musangwa biso olokota ya lingala bupuse bwa basanga. Mambi matali maponami po ya mobukoto mibale na tukumbele misato awa o ekolo Congo démocratique ndena boye bai conseil ya Nations Unies ya sécurité basi bongo kopesa la polo moko na bolandeli makambo maike balokasa ya bai politique baike bai bakoleka bongo penza kopekisa mate na boleki to pe kotalisa elongi ya bango o maponami po ya mobu moye bai baseki bongo kotalisa koto mibale na tukumbele misato boye bati batalisa ndaki sénateur Augustin Matata Pono Mapon po ya bolandeli mobeko ya Noel Chani ya Congolite. Augustin Kibasa Maliba ntoma ya kolandela kamambi matali pete ntika molelo amitali samili susute oboso ya baponami po ya mambi matali taxirame sika mozali yete kasi zali bongo ndako ya baponami pe bilo yango basi bongo kotalisa ete basi bongo kopusa likitaliye o mikolo mizali bongo koya po ya bolandeli mambi matali technique o zali bongo maloba ya rapporteur ya bango kuna na ndako ya baponami. Mitingi ya baili sangala muka mokoza bongo mwadibwa ya sanza moitozali na yango lokola motalisa mibongo na moengele ngumba mokonzi Kinshasa Jean Tuningo Bilambaka wapepa ya sengi baleka bongo ko batela mambi matali mesure barrière po batela mina bopalanganisi bokono bwa corona te boye bate koza bongo na lobala ya Sainte Thérèse le jomi bongo na commune Njili. O Masano Mandembo équipe ya Léopard ya ekolo Congo démocratique kondongo na bongo na équipe ya ekolo Madagascar boye batezali bongo po ya 3e journée éliminatoire ya mondial tope molongo Qatar mobuko to mibale na tukumbene mibale mo mokoleka bongo kondongo na awa na lobala ya Martyr Kasibai Masano bakoleka bongo kokota te ezali bongo maloba ya Sivano Kasongo mokambia la police ngo makonzi Kinshasa talisi ete baleka bongo kotala yango onzela ya bilili tope ya itando ekende na bobukolanda bongo Sivano Kasongo obasango babiso mbote pe bola musango biso olokota ya lingala tofunga lokasa ya basango biso na boki kuna na ndaka baponami wa pepa imwalelo esengela kibongo na Augustin Kibasa Maliba aleka bongo komita lisamantome ya kolandela kama mbi matali petentique po lokasa ya taxiram boye bati baseki bongo penza kolobela yango poso loleki wa pepa baseki bongo koyoka na te na baponami ya ekolo ndena boye baseki bongo penza kotalisa ete aleka bongo kojwa mikolo mibale po ete aleka bongo komilengela na bobongisi na mituna moye baponami ba ekolo baseki bongo kotuna yepe apesa bango biyano ndena boye Augustin Kibasa Maliba si bongo penza kotalisa ete mwalelo pa mitalisa milisusu te pambate na ndaka baponami basi bongo kokotisa lokasa lioko na bilo ya bango kolandisa mapenza na rapporteur ya bango na bayatsi bongo kotalisa ete bazali bongo na mambi matali technique nde bakoleka bongo kolandela po ete baleka bongo kotwa ngonga o makambo maike po bobongisi mambi matali likita eyende bakoleka bongo penza koyamba ntoma Augustin Kibasa Maliba wa koleka bongo komitali sama o miso ya baponami ba ekolo po ya mituna o mambi matali tax ram. O mambi matali maponami maye makolika bongo kosalima awa po ya mobukoto mibale na tukumbele misato nde na boyi mboso koja Christophe maloblo leki aseki bongo koyamba Mark Amer o ya bongo ambassadeur la ya ekolo États-Unis Amerika ilongola ambassadeur la ekolo Russie wa pepa basi bongo penza ko sombiti na makanisma bango o mambi matali boponi bani materi ya sika ba bakolika bongo ko simba bilo ya seni po maponami ya mobukoto mibale na tukumbele misato boye bate ba beti sete na bolobiete sengeli bongo penza maponami maleka bongo ko salema na kimia nyonso pe na limemia na bolandeli makambo maike me makoki bongo ko zongisa kimia okati ya ekolo kasi ba États-Unis Amerika basi bongo ko la kaete na mboso ko ya Christophe bakoleka bongo kotia bango maboko simbisi awa ekolo po ete maponami maleka bongo ko salema na lolenge e longobani. Tuti kala kaka o mambi matali maponami po ya mobukoto mibale na tukumbele misato sengela bino boye bate bai oni basi bongo penza kotalisa longo na conseil ya sécurité ya bango la polo moko na bolobiete ba koleka bongo kolandela balokasa bike o mambi matali maponami maleka bongo kosalem awa ekolo na lolenge longo bani kasi ezali bongo na bakokoso bike bibi kopekisa bongo bai politique baike bazali bongo na balokasa po ete baleka bongo kotalisa bilongo ya bango o maponami ya mobukoto mibale na tukumbele misato
bato nde basali bongo ndakisa ya mboka to pe sénateur la Augustin Matata pono mapon azaka bongo tuma yambo ya kala na bolandeli makambo maiki mais matali bongo proposition ya mobeko ya Noël Chani o atitalisa ki bongo ya Congolité sengeli bongo tata wa yoto pe mama ayobalika bongo kozala penza bana ya ekolo Congo démocratique nde na boye penza batali sete kozala bongo na kokoso biki o mambi matali bayi politique po ete balika bongo kotalisa bilongi ya bango o maponami mai olokasa ya baili sangala muka na bokambami ya Martin Fayulu Madidi longo na Adolphe Muzutu fumu pa bwe bate basi bongo penza kozala bongo na mitingi mwazomi ya dibwa ya sanza mo etozali na yango bwe bate bakoleka bongo kotalisa mapenza kuna na lobala ya Sainte-Thérèse wa pepa basi bongo kozwa ndingisa ya moyangele ngumba mokonzi Kinshasa Jean-Tini Ngobilambaka na masoloma ya basi ki bongo kozala na yango kuna na bilo ya ye wa pepa ki bongo koyamba bango na botalisi ete bakambi bala muka batalisi ete kolandela mana otambole wa bango baseki bongo ko boya o babengi bongo marche le poto kasi basi bongo kozwa ndingisa penza ya bosali mitingi wa bango mwa dibwa ya sanza mo etozali na yango boye bate kozala bongo na lubala ya Sainte-Thérèse le jomi bongo na etini yanjili wa pepa basi bongo kotalisa ete bakoleka bongo penza ko batelama o mambi matali mesure barrière na bopalanganisi lisusu te bokono bwa corona ande na boye penza moyengele ngumba si bongo kusenga bango yango pe asingi bongo baleka bongo penza ko batela lisusu botosi ya buku likondi ya mibeko ekolo Congo démocratique na bakambi banso bala muka ba baseki bongo ko jama wana bango pe basi bongo ko pesa muka ko swa pe maboko simbisi na mboka Jean-Tini Ngobilambaka na bolobi ete basi bongo penza ko tosa maye asi bongo ko talisa bango la moko ya bakambi ya ekolo Congo démocratique o mambi matali lokasa ya lisanga welka na bokambami ya Mario Luvlembe Kabila molongani ya tata mokonjwa kala Joseph Kabila kabonge pe mokambi ya lisanga welka boye bate equipe ya ye kokoba se kokoba penza na botambolo ya bango mingi penza na monela ekolo Congo démocratique wa pepa ina sima baseki bongo koleka penza na Kasamata kipeki pushi na boye mwalelo basi bongo penza ko jwama na ngumba Lubumbashi ne tuka ya okatanga wa pepa basi bongo ko pesa biloko na bana kelasi basi bongo ko jwama wana boye bate bana kelasi yango bazaki bongo motango nkama dibwa nde na bobasi bongo penza ko pesa bango biloko basakosi bakaye makambo mai ko bongo ko sunga bango kwa botangi ya malonga boye bate bana baye na Kashamata seki bongo ko pesa piki pushira ki bongo biloko bana baye baseki bongo penza ko jwama na bonna volcan ni ragongo boninga ba mabele mwese ki bongo ko boma baboti basusu pe makambo masusu maseki bongo ko tambola mate nde na boye Mario Luvlembe Kabila pesi lisusu motema po ya baye ngumba Lubumbashi na bo pesi bango penza bakaye biloko bike bibiko bongo kosunga baboti eyebali kabongo kotangisa bana bango na lolenge elongo bani nde na boyeza li bongo penza likanisa malamu ya bosungi Mario Luvlembe Kabila wa pepa ya seki bongo ko jwamate ka equipe ya ye eseki bongo ko kitawa na ya lisanga elka bango banson na bo pesi biloko eyekasi zali bongo la mokoloto ya ye moko Marie Luvlembe Kabila bokangi ya faculté ya meya baminganga babengi bongo médecine lopoto boye bate awa na bitelo bike nyonso ba likolo ya ekolo Congo démocratique ndebe ko pesa pasi na baimboka banso pe bana kelasi ba baleka bongo kotanga o mambi matali minganga awa ekolo Congo démocratique ndena bo batalisi bongo bakoza bongo mwala lokasi kino sikaye ba ko ba siko ko bana milulu miango ya boye bisoko bakoleka bongo penza ko tia mokoloto ya boponi mobeko mwemo likabongo kotika la bongo ya bokangi ba faculté banso ba ya médecine o bongo ko jwa penza awa ekolo Congo démocratique boye bate mo pona mi Bernard Kayumba si bongo ko talisa ete baza koza bongo na likitalio ko mwalelo wa pepa ibakoleka bongo kolandela soko mambi mango makoleka bongo penza kotika la bongo tope mokoleka bongo ko bongo na po ete baleka bongo ko jwa kimia o mambi matali ba banson ba koleka bongo ko sala mambi matali mi nganga yambo ya kosukisa basangwa biso mokoma lelo to bila bongo mambi matali masano ndembo po ya kwesha binote equipe ya Leopard ya Congo démocratique koleka bongo penza kondonga na bongo mo lobby na equipe ya Madagascar ezali bongo po ya 3e journée éliminatoire ya molongo ya Qatar mobukoto mibale na tukumbene mibale boye batie kondonga na bongo na lobala ya Martinique kasi basi bongo ko pesa ndingisa ete baye baleka bongo kotala masano to pe ba supporters sur le poto baleka bongo kokota te pambate ba koleka bongo ko bongisa lobala na bozongisi yango lolenge zalaki nde na boye Sivano Kasongo mokambi la police yango makonzi Kinshasa elongo na Serge Konde ala libongo ntome kolandela ka mambia masana mandembo a ekolo Congo démocratique basi bongo kotalisa maloba mabango na boye bisi ba imboka banso ba koleka bongo kolanda masano mayetolanda toto sola na mokonzi ministre pour que match ko beta ma jeudi awa to changer to lobi ke ezali décision à CAF
match ekozala à huis clos. Tosengi na bana mboka bakinoise na bakinois bazala ndako na bango batala match na télévision. Awa eza huis clos. Koka bolangala bino sika ba pense bozaki bongo ngonga ya kwanda basangwa biso katikati bolanda bokuse bwa basangwa. Mambi matali maponami po ya mobukoto mibale na tukumbele misato nde na boye bai conseil ya sécurité ya Nations Unies basi bongo kopesa la polo moko na bolandeli baloka sabiki moye moko ki bongo kopekisa bai politique baike awa ekolo baleka bongo kotalisa elongi ya bango to maponami ndakisa mwa mboka Augustin maptata pona mapanza bongo moko ya ba sénateur la ekolo Congo démocratique po ya bolandeli mambi matali proposition ya mobeko ya Noël Tchani ya Congolité. Augustin Kibasa Maliba Antoma ya kolandela kamambi matali petentik awa ekolo Congo démocratique mwalelo amital samili susute oboso ya bapona miba ekolo kasizali bongo po ya mambi matali taxira meme mosila ki bongo te posolo lekinde na boesika ezali bongo bilo ya ndaka bapona minde basi bongo penza kokotisa lokasa te basi bongo kopusa likita moye po ya mambi matali technique ezali bongo maloba ya rapporteur ya bango moya si bongo kotalisa na bapandisa. Mitingi ya baila muka mokozala bongo mwa dibwa ya sanza mo etozali na yango na lobala ya Sainte Thérèse le jomi bongo na commune ya Njili boye bate mitingi mo etali bongo mitingi ya bosolo na bolandeli makamo maikende na boye moyangela ngoma makonzi Kinshasa Jean-Tuni Gobila Mbaka asi bongo kopesa ndingisa kasa sengi botosi ya ba mesure barrière po bopalanganisi bokono bwa corona tepe asengi lisusu botosi ya buku likonzi ya mibeko lokolo Congo démocratique na bakambi ya lisanga la muka. O Masalo Mandembo équipe ya Léopard ya École Congo démocratique kondongo na bongo na équipe ya Madagascar pour ya 3e journée éliminatoire ya Molongo Qatar mobukoto mibale na tukumbale mibale boye batezali bongo na lobale ya Martyr kasi bapeti masano to pe ba supporters bakoleka bongo kokota te po ete basi bongo kotalisa te bakoleka bongo kobongisa lobala eyewe ezali bongo maloba ya Silvano Kasongo mokambi ya la police ngoma mokonzi Kinshasa mo ya si bongo kotalisa ndi na bobolanda ki o basango babiso. Maso maende da kibongo basango tolengela kipo basango biso ya mukoma lelo matondo mingi na bino banso mbaye bojo kingonga po bolandi manaka ya tando 50 ba banso ozali bongo la posa ya bozo bozindo ya basango eboki nimbango na singa mondele ya nzela YouTube na kubetaka bana mboka Congo nde bokoza bongo bolai ya basango ya tando 50 wuti kamala. Téléchargez les infos Télé 50 sur www.télé50.cd.